Na bilo batata ba mama bande ko balani zulu na televiser le kolia Congo bino ba ibo silengui baike obuso pe bitando ya bino po kolanda sango ya biso mokolo malelo olokota lalingala to fungola sango ya biso mokolo malelo ongambo ye kolo Angola epai wapi kumonene we kolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi ayingela kina Angola mingi penjo ngumba na ngo Luanda po kokiriko sololola na kumonene ongambo ena mokolo malelo na boibole ba sango epese mbongo na serafe iyonkai kolanda Comme qui me colle à l'éloi à Ibale à Posso, il y a le 27 février 2024, na Ngumba Luanda Mingi Penza na Ekolo Angola. Moi, je suis Félix Antoine Tshisekedi de Tilombo, tata mukonzi Ekolo Congo démocratique. Wapi akedaki koyanula na mbela ya ndeko Jean Lorenzo, tata mukonzi Ekolo Angola. Bosimba ete bokutani bwango bosalemi. Sima ya mwa likita oye salema ki po na mayematali bokengi na munyele Ekolo Congo démocratique. Na Ngumba Addis Abeba mingi peza na Ekolo Ethiopie. Mokola le 18 février 2024 oye eleki. Na likita ya 37e session ordinaire ya batata bakambe pe mbula matari ya Union Africaine wapi baponaki ndeko Jean Lorenzo Lokola médiateur kati ya Ekolo Congo démocratique pe Ekolo Rwanda kokoma na ye mokolo mwalelo na Luanda Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pe Jean Lorenzo basolola ke bango ba balé na palais présidentiel ya Luanda masolo mabango masalema ki akobomba ma na kati ya bango ba balé mutu moko te azwaki maloba liboso ba panzi sango ya mutu ya ezali te na likita ya Addis Abeba ba Jean Lorenzo Lokola médiateur na crise kati ya Ekolo Congo démocratique pe Ekolo Rwanda ye azwaki makanisi ya kovandisa mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo tata mukonzi wa Ekolo Congo démocratique pe muninga wa ye Paul Kagame tata mukonzi Ekolo Rwanda esika moko na nyonso maye Félix Antoine Tshisekedi de atelemi kaka esika yoko pe alobaki ete akotikala kosolo aka na batomboka 123 te kino batomboka 123 bakolongwa na mabele Ekolo Congo démocratique bosimba ete na Ekolo Angola mingi pesa na Ngumba Luanda mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi dit-il au motata mokonzi Ekolo Congo démocratique asalaki mubembo ye mokote asalaki elongo na vice premier ministre pe ministre de la défense nationale pe ancien combattant mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo lisusu ministre ya affaires étrangères Christophe Lutundula na ministre d'état Antipas Boussa Nyamusi lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Et payo isusu vice-premier ministre ministre ya kotala kabongo mambi ya mikilimia bapa ya mwana mboka Christophe Lutundula abiangisa kibongo motindami yekolo Algérie mokolo malobilo leki a Ngumba mokonzi Kishasa pona koya kotondolisa na ye na tina mobembo eye ndeko me asalaki uto Ekolo Rwanda na boibule basango na JTLC Vice-premier ministre, ministre Mambi Matel Bongo Bikolo ya Bapaya, mwana mboka Christophe Lutundula, a bien gisaki mokolo mwalobilo leki ya tuku mibale na motoba sanza ya ibale, ya mobumu eto zalina yango ya kuto ibale na tuku ibale na minei, motindami Ekolo Algérie, o Ngumba mokonzi Kinshasa, natina ete alika bongo komanyola natina ya mobembo mwaye, asalaki mikolo mileki o Ekolo Rwanda. Mpambate, mobembo ya motindami ya Algérie, o Ekolo Rwanda. Rwanda yango ezali mpenza polele te omiso ya mbula matari Ekolo Congo démocratique mpambate ezali bongo mibundi ke ena Ekolo Congo démocratique na Rwanda bazali bongo kondongbanaka na makambo mabema ye Ekolo Rwanda azali kosalaka mikolo miso awa na RDC peko mono moto nyonso oyo azali komipesa ongambo ya Kagame mbala moko moto yango azali kokoma lokola munguna na miso ya bana be Ekolo Congo démocratique pe Ekolo RDC et bimisa polele bilembo biso ya makambo mabe Rwanda na Kagame bazali kosalelaka bango omonele Ekolo ya bango ndakisa kopesaka maboko simbisi epai ya badongolo miso ya M23 po ya kobumaka bana ba Ekolo mikolo na mikolo na boye Ekolo iso eye akoluka kosolola na Rwanda na masolo na bibembano po ya mambi matali bongo bayima pi Ekolo ya Félix Antoine Tshisekedi ekomone Ekolo yango lokola bato baye bazali kosunga Kagame pote asilisa bongo bana ya RDC talatine ezalaki penza la motu ya makasi mpona vice premier ministre ministre akotalaka bongo mambi ya bikolo bya bapaya Ekolo Congo démocratique Christophe Lutundula kobianga motinda mi Ekolo Algérie mpona kosolola na ye na tina ya mobembo ya ye autaki kosala mikolo mileki na Ekolo Rwanda Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana.
Mokambi yali sangali yali benga mi bongo nouvelle pensée politique au Congo NPPC au Bokuse mwana mboka Eli Bosoki asenga ki bongo na mbula matebo ekolo Congo démocratique ondima bongo lisolo natina ete ko boma batotope monyokoli esila omonyele ekolo Congo démocratique azela ki na allo allo ya Florin Benga bole basango politique basala kango na biceps cité politique ezala ka mutu ezala ka service intelligent. Moi, je crois que Nabitumba et Kozala Kaka Mokonda Kolonga, Mosusunda Kukweya, Menako Solola, Bissoyon Sutrozala Balongi. Il faut tout Solola. Il faut président de la République à convoquer dialogue inter-congolais. Deux, tout Solola entre Congolais. Ndaku Oyo Papa Soakatan, Yakoyo Kabana, Yakoyo Kamama, Ndaku Aneza Kapas pour Mabe Kota. Tosolola, wana motuna eliboso. Yami Bale, naza concerné te potosa en Afrique, toi ibi magamdenga fonctionnaka. Premier ministre Zalakaka, yé moko président de la République. Moutou ya kotiawa na ozala naye kaka lokola y conseiller naye. Parce que ba ide ko utande pa naye. Donc ça sert à rien ya kotanga ba komwa batu na ba savoir faire ya batu. Parce que c'est lui-même le premier ministre, lui-même le président de la République. Donc voilà. Bane ngumba mkondi Kinshasa ba pesi makansi mabango oboso bwa ilobeli ya bango ya biso zuna televize lokole ya Congo sima na komona mtu oyo ba pesa kiye mundela ya kokende bongo kolobela bango ongambo ya Assemblée Nationale mwana mboka Jean-Jacques Mamba kasi kukoma bongo munguna ekolo Congo démocratique kokende kosangana na Corne Nanga na bwebule ya besango na bilili ya Lola Kinyamba Azalaki mulobeli ya bana ekolo Congo démocratique ngambo ya Assemblée Nationale. Lelo oyo akei na ngambo ya Corneille Nanga mpona kubundisa Congo démocratique na lisanga ya bango ya batomboki okumbo Alliance du fleuve Congo AFC obukuse. Yenani Jean-Jacques Mamba oyo RDC esali mingi mpona ye na boye bana ya Kinshasa bakanisi nini mpona yango yoka lokole. Vraiment, ezo sa la passe pe mawa koyoka basango ya bongo mwana mboka a trahi mboka na ye pona bintere quelconque andima aske ndeko na ye akufa pona juste bintere personnel. Alors eloko ya bongo eza bien te pe mutu ya bongo esengeli biso pe to renier ye ndenge ye pe a renier mboka donc azo mérite amour na bibi société quoi ça considérer le corps la ennemi bon ikanisiona personnellement eza malamu te alors ba réaction eza malamu te mais to senga na gouvernement na biso ba ko ka ko miser mbongo kona armée ba mekana ko revoir budget ya armée parce que lelo to mona trahison ezo uta na kati ya armée na biso ya solo loboko oyo eleisa yo babwaki la kayango soite lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana makambo maye badongolo miso ya M23 bazali kosala bongo na sake bakambi ba ekolo bakoki kosolola na bango ata soko mokete kolanda Mbala ebele tete mokonzi wekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobakate akoki kosolola na badongolo misio M23 te ata Paul Kagame bakoki kosolola na yete ata kobalobakate na mokili ya Afrika tobongisaka makambe bele na si anzete kasi oyo M23 na Paul Kagame bazali kosala na Congo bisolo moko ekoki kobongisa yango te Paul Kagame longo na badongolo misio M23 bazali batote bazanga mitema bazanga mawa Paul Kagame azali lembo ya nsoni pona region ya Grand Lac Paul Kagame azali lokola Hitler le fure na Allemagne ya Nazi Awa na kati ya libulu oyo basoda bazali kotimola diamante kasi bazali nde kobimisa nzoto ya bana Congo oyo M23 longo na Paul Kagame bakundaki bango na bomoi tala ndenge bazali kobenda moto na kati ya mabele kino moto abimi mawa nyonso oyo azali kosala communauté internationale azali komono pe koyeba kasi balobi ata eloko moko te M23 longo na Paul Kagame bakomi kokunda bato na bomoi tala
nzoto ya batundenge elali ya boye boko senga na Felix ya Tshisekedi de Tshilombo asolo na bango eloko nini po baloba nini basolo la pona kubongisa nini motema likundu ya Paul Kagame longona M23 eleki ndelo tratina tozali tango nyonso kosenga na bakonzi ya Congo Democratique te malamu koluka partenaire ya Malunga oyo akozala na hypocrisie lokola ba occidentaux te oyo bazali kosekisa yo na moyi zokande na sima bazali kolia yo sense lokola mpuku tozali pays indépendant et souverain na yango tosala la souveraineté na biso toluka partenaire ya solo oyo akopesa biso bibundeli ya Malunga pona kobenga na Paul Kagame pe M23 na mboka na biso libela kotala makambo ya boye toko kikondi marisulo na Rwanda ata mokolo moko te lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana tobongo la sika mokapo mpo kotondolela bino ete biso bapandisa ngo ya zuna televize lokole ya Congo tokitaki na komine ya ngaba na ndako kobatela kabana bitike pwa koyeba lolenge kani bana bitike baebazwami esika ena bakobika kana boebolai basango epesami na bileli ya dede mu jinga et lobeli ya journal televize lokole ya Congo ekitaki moko mwa lelo uta komine ya ngaba mingi penza na esika ebengami Kianza pour akoswe longona ba mama baye baboko la kabana ya bitike na tina koyeba lenge kani bazali ko sala pona ko boko la bango yoka eyanu amsa ko lambe la bana ko s'occuper na bona bilamba soki abeli pe bozo zo en charge bozo meme na hôpital bozo zo soin na ye ngi to zo kabana ndako soki ba kapuso na pe ya bana soki leke zo bonde la zo pese sengo po azape ne sengo tokola mwana na yo biso awande tozala kat nofel na la biso mama Dorcas boati ilombo towela kate tozo batela ka bana lokola baza ba orphelin eza musala o biso ba mama tozala opoto boti pe bana ndenge to bokola bana na biso na banda ko ndenge pe tozo bokola bango po baza bana ba eba kiteke un jour ba kozala boye eza ki posa na bango te mais ndenge ba koma boye eza nyoso nzambe ayebi mais biso to mema bango na bo mama na boko la bango malamba lia malamba lata malamba tanga class nzoka ni moko mokambi ya esika enamba boko la kabana bitike elongo na bana bitike bango moko babakisaki na kotalisa ete na ba imboka ke eza obaza eza ba obaza libanda ke musala oyo ya ofena eza musala mutimote do eza apanage ya mutimote eza musala ya biso banso mutenu sasa mutema wa mutenu sasa mwana nzambe ya solo solo aya kusunga bana oyo bana oyo bazana posa ya lisungi ya mutu nyoso bafilite aweze ebele kulia na bango na nombre baza esenga afale provision za la Malunga esenga ape wenze pe ya Malunga bakonso pe ya olale esenga ape fale to ameliore yango kolata na bango pe eza bakilasi na bango esi tuke majorite batangaka leo na olo bakaka moko mpona klasi nena na 5e boye esi nga ka mbongo neti na mileva na biso ezala desame mpona nga toto a mibale mpona nzela na mileva na nga esi nga ka desame po mama apesaki ndambo etikali na bapesi te mais a bientôt je pense que on va nous chasser lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana likambo ya kokamwa motuka moko ya kete ememi bato motango tukumi bale koleka bolanda non bilibie tambula na mokili omona makambo na Republique Démocratique du Congo makambo mosusu oyo esalemaka na mboka oyo okokanisa ezali maboke to mise en scène zokande makambo ya solo awa tozali komona motuka ya kete yango wana liboso ezali kokende nzela ya bandundu kasi likambo ya kokamu ezali ete mikumba oyo keche memi eleki ndelo tala mikumba
emati ngomba lokola Kilimanjaro esuki wanate likolo ya ngomba bato bakokami lokola ntaba kokamwa na ekolo ya Félix Tshisekedi kasi tango batelemisaki motuka oyo tala bato ndenge babande kobima lokola basoso na kati ya pulaye moko mibale misato minei mitano kokamwa ebele ya bato boye bamataki na keti moko somo pe mawa chauffeur alongoli bakiti na keti Ketch komi lokola cargo ya libumundunda etondisi bato na ndenge ya kosakana te na likolo kuna bayaya bafandi na bango a l'aise lokola kute loko moko ezali te bandeko bomo ya moto ezali sacré ata mituka ya kokende popo kabaka to bagata ezali te kasi ketch ya boye komeka komata te po awa kanangi moto ya kobika kozala te ndeko kolinga te ba mema yo na motuka ya boye ata soki ezali ya ofele okoka milokola ntababo likolo ya marchandise kitoko te ketch memi 22 personnes ya solo l'impossible n'est pas congolais Kole ya kungu, ndakisa ya mbongwana. Sase pito kolanda sango ya esengo ya papa basambi. Bo kwangelepe juvenal luki ya kangulu tolanda.